Mwana mwana ayinaki mams eza mpo mams akalaki ye alinga. Nayebisi yo mwana alingi nzoto ya mibali lokola je sais pas. Oyo bapublie alata sengle moko, robe sengle moko boye, tala elongi ya moto, omona elongi mabe lokola libanga matadi. Ba âge avança, ménopause elata nzoto, bamama bapapa mibimba oyo baza na suki ya pembe partout, bake kosala vie de refuge kuna, ye komibomba kuna. Moto lokola oyo oti kotanga kende koperse, kende kotobola zolo na ebele ya babo nani alela moki ebele ya age na ye, et puis atambolaka mbango lokola taxi, lokola yango. Et voilà, merci beaucoup na bato tout baotala biso, bato balingaka tonton Sam l'artiste, bapesa biso confiance et fidélité. Un grand merci à vous, un grand merci à maman Mapasa Kenda Kendo, c'est là, c'est pourquoi pas à maman Zozona Ande, je te salue. Je salue maman Garda Kidinda, président Yoshua Ngondi, les présidents des Abakouk, maman, maman Katika Nika, maman Elimbizi, maman Cécile Joma. Vous êtes nombreux de partout, partout au Bolanda, tonton Sam l'artiste. Le chargé des guerres de Zabako, parce que biso tozalaka un problème te. Jusque là, il n'y a pas de problème. Merci na bato tout on va soutenir Sila Bisalo, ba chroniqueur, ba chroniqueuse, on tozala toujours fidèle au poste pour nous soutenir Sila Bisalo. Zambalola a pambola biso. Aujourd'hui, tonton Sam l'artiste, je suis passé dans le plateau nanga. Kande na yaka penda pona ko beta masolo ko panza nteke. Eh, y a pas quelqu'un qui me bangisa, y a pas quelqu'un qui me lengisa. Je suis pas seul dans le plateau nanga, je suis avec MC, ceinture sécurité Babakouk. Ba tout bolingaka ye, botya na bacommentaire, botya na balike na baj'aime. Tonton Sam l'artiste, merci parce que oyeli biso MC, ceinture sécurité ya Babako. On va essayer de beaucoup parler avec lui, tokobeta mpe ya masolo na ye, tokocomprendre vraiment, parce que comme l'actualité nous oblige ya mpena kosolola. Naza na MC, d'où je dis bonjour et bienvenue na Dorcas ya Bolokoko officiel, la patronne ya Dorcas. Topesi yo mbote esika ozwami toujours. Ouais, bonjour, bonjour Sam, bonjour à tout le monde. Bonjour le. Je m'excuse, un petit téléphone pour le respect à m'abonner na biso. Bonjour na bango nyonso, pourquoi pas les abakouk de partout, ya mokili mobimba, des membres Sila Bisalo, les anges adorables de Sila Bisalo, les abakouk. Toujours. Babi bana ya papa Denis pour cher, baza na problème te. Baza na problème te. Baza na problème te. En tout cas, bah, bonjour na batu nyonso, bonjour na Mida la Taylor, bonjour na SCD. Ouais, ouais, bah, maman na ngai. Ah bon? Eh, balingako mingi, Ouais, balingako bah, maman trop. na ngai. Ouais. Il faut ozala na bango bien ntango bato bapesi yo importance wana, et puis bato batie oka, il faut respecter mpe bango. Napesi bango bambote ebele, bambote ebele na Sandrine TV aussi, nalingaka ye mpe mingi. En tout cas, ya gogo des abakuke, tata mwasi dibinga, mwana moluba loketo petepete, biso aquarium, bambote ebele. Dorcas Bolokoko, ma chérie à moi, babi Ma gauloise. chérie, gauloise. Oyebaka gaulois? Gauloise à vie. Yo aka gaulois to napesi wario? yo mbote ebele. Waka gaulois to Napesi héritier Wata bambote ebele. Ok, waka gaulois to wario? Napesi héritier Wata bambote ebele. Ora spiritas. Ah, tika namela na ngai Sam. Déjà. Manike de John aussi, ma sœur à moi depuis Paris, napesi bambote ebele. Voilà baquestion na yo, réponse na nga. Boni santé, boni activité, tout ça, ça évolue bien, j'espère. Ouais, Dieu fait grâce et petit à petit, tout va bien, par la grâce de Dieu. Tant tolamuka, ata oza na eloko na poche te, tant que Nzambe apesi souffle de vie, il faut toujours koespérer, parce que oyo Nzambe akosalela biso na 14 heures toyebi te. Peut-être na 14 heures nga mpona kozala millionnaire lokola Davina. Ok. Voilà. Pourquoi c'est moi un millionnaire lokola Davina? Bon, ye siko ye aza millionnaire, mais aza millionnaire sans impact. Ya France Zaïre. Mais ata na France Zaïre azali na eloko te. Non, non, ye akoza na France Zaïre te parce que ye aza bébé ti. Sila aza meme na ye. Donc akobenga Sila meme, ye aza bébé, ye aza na 3 ans. Aza mwana moke. Sila aza donc na 150 ans. Sila aza na 150 ans, voilà. Oyo mutu ye asoutenaka, oyo atindaka ye afinga mama Sila Bisalu, ye aza na 18 ans. Bango baza bana mike, mais Nzambe asali ye grâce na âge ya 6 mois, 6 mois ntango abota, après 6 mois akomi millionnaire. Sikoyo millionnaire sans école, mama Kalunga akutu aza millionnaire tema na école, hein. Et sikoyo millionnaire sans école, sans passeport, sans eloko, sans eloko, sans eloko. Donc natika komona jamais millionnaire oyo azangi passeport rouge. Vraiment. Comprendre, millionnaire oyo aotourne film maboki, baofuta 30 dollars, 50 dollars caché. Millionnaire oyo aza millionnaire mais aosala métier oyo akoki ko Kopesa yango valeur te. Il faut amema yango na ba TV5. Lokola aza mwasi ya indienne, il faut déjà chaîne na baindien ezalaka ni zi magique. Il faut aleka d'abord na bazi magique wana, otuna babelle famille na ye, baindien na baindienne. Ocomprendre ndenge esala mpe bien. Mais millionnaire, tozoyeba te millionnaire yango ezalaka butu to na moi, donc c'est pas. Merci beaucoup, merci beaucoup, MC. Mais totangi ba commentaire ebele, les abaku qu'on dit faut pas ko topesa mwana wana moke important, donc tokunda ye, totika ye, donc tochanger ka sujet, tolonga na sujet wana, tokota na sujet mosusu. MC ceinture ya sécurité ya babakouk, est-ce que oyokaki affaire ya baaudio ya ndeko na biso tonton Bela ke aliaka mikuwa, akendaka, azalaka na comité ya bato oyo bakendaka kolokotela ye bamikuwa na bafete ya bato mpo ake kolia? Est ce que oyokaki yango to peut-être oyoki te, oza toujours nazo informe sikoyo? Ouais, naokaki yango, oui, nalandaki yango. Affaire mikuwa. Affaire mikuwa, tolongwa nanu bavie oyo, donc baguerre toza nango na vie normale na bomoto. Ntango nayoka yango, esalinga mpasi, ça me fait vraiment trop mal, esalinga pitié makasi, donc esalinga vraiment mabe. Komona moto akoma na mikuwa, c'est pour les chiens, c'est pour les chiens. Donc nde toza boye na restaurant boye, bientôt baoservir biso, tolie mikuwa, tobwaki na se, mbo alie. Mais sikoyo motu olia esu misui to molia mikuwa, omoki kisi eza, kisi eza na buzoba, kisi eza na salité mo ondima te. Omoni kisi eza nde nini, Sam? Tant que osala kisi, faut ozala prudent. Nganga aza na condition na, parce nganga mpe aza na maître na ye. Peut-être nganga na ye nde aliaka mikuwa, eza punition bapesa mpo kisi na yo esimba. Makambo na osalela bato esimbaka, condition na obanda olia mikuwa, ocomprendre, na minuit, tu vois. Sikoyo nganga mpe eza fardeau, ocomprendre, eza neti eloko eza naturel te. Bakomi bakozo impose osalasala yango, donc yo mpo oza na choix te. So obosani, so osala yango te, ozwi conséquence, tu vois. Sikoyo balukaka bato bakoki koepole bango. Sikoyo ntango Masido aki koluka sikoyo kisi ya succès, akoma lokola Sila. Donc de part ezalaki akenda koluka kisi ya succès, bakoma lokola Mam Sisila Bisalo. Mais c'est la sorcellerie. Yo kasi moto normal kolia mikoa, yo nde oza kolia mikoa, yo d'abord kamba olia lia olinga na yo te. Voilà. Sikoyo ntango moto akomi na niveau olia mikoa, sekina oluka kisi mpo akoma lokola Sila, kisi ya succès, ya domination. Ok, yango adomina bato to bazala pembeni na ye. Mbwa place azalinga adomina, ganga, bato babanga. Voilà, chien méchant, voilà. Aya kisi adomina. Sikoyo bato baza na bonzambe te, baza na vie de prière te, baza na distraction, nde bakweya sikoyo na kati ya nini na ye wana, ocomprendre, na kati ya piège na ye wana, tu vois. Donc na sens wana, sikoyo nganga, banganga bazala ndeni, condition na ye, vie na ye, aopesa yango. Soki abi sabe oluka kisi epa nganga, yebisa nde: bon, c'est bon, condition nango banoma na minuit, na minuit peut-être olia peut-être kaka, par exemple. Soki ondimi yango, obike problème eza te, ondimi yango, eza ntango mosusu ezalaki condition na ye, apesi yango, ye soki atikali libre. Apesi moto ayo ozwa kisi mpe ya nganga. Ocomprend explication nanga te? Yo peut-être oyoluka kisi ya succès mpa nganga. Nganga wana mpe aza na bacondition na ye pour que kisi na vivre et continue kovivre. Peut-être nganga wana nde aliaka mikuwa na minuit. Sikoyo ezalaka charge na bango, comprendre, bango baluka bato bakoki kodélivre bango na Ok, badécharge bango. Voilà. Sikoyo Masido akwya na piège wana. Donc nganga atikali libre. Nganga ya Masido. Atikali libre, atikali sikoyo mokumba wana kolia bamikuwa. Mais eza mosala makasi koliaka mikuwa bato. Tala sikoyo niveau moto olia mikuwa, c'est en réalité esprit na un esprit ya chien. Si on parle d'un chien, c'est que tozomona esprit ya impudicité, esprit ya kolâcher, esprit ya kolécher. Kolécher plutôt, esprit ya, donc nyonso, tout ce qui est impie, po chien aliaka na kaka. Ozomona aso excès ya kolécher, kolécher mpe na banini, banzenga, babe yango banini, badéchet, bakaka wana. Badéchet, bangenze. Bangenze, je m'excuse, oui. Tosala analyse, tozoéduquer mpe en même temps, bocomprendre biso, comprendre. Excès ya kolécher, okolécher mpe babiloko wana parce que oza na molimo ya bombwa kati na yo. Donc pour moi, kolongola nano kisi en normal boye, elle est sorcière. Ok. Ça veut dire, on peut dire que déjà, le quoi, olobi, eza molimo ya domination, bato tout maboke oyo base retrouva, babengaki la patrona, bakumisaka ye, basanjolaka bango, tout mpe baza dominé, bazoparticipe na lisumu yango wana. Na kati ya captivité wana ti bakoya kati ya motambo wana. Sikoyo sila moya ko yango eza te. Ozomona, omona motu lokola mupesha. Moto lokola Mupesha oyo babenga ye Mobutu, ye pa oleka na télévision, alasala émission moko boye na Poto to akenda ya mibale, aobenga bila patrona. Oh, obiki elekelanga. Elekelaka yo? Elekelanga na sens parce que ye mwana na ye na maboki akuti bango. Mupesha déjà arulaka, ocomprendre? Ye asa déjà kombo, ye mwana sikoyo abangaka bango, alinga nde as'approche mpa na bango. Donc naki, donc mwana aza na kindoki. Do kisi ya Masido emeliki bonganga Mupesha na kisi ya Mupesha. Ça veut dire que Mupesha pas na kisi? Bon, mwana azala normal. Aïe aïe, propos teni, eh. Propos teni, hein? Ça n'engage que Mupesha na binga bi Mupesha. Bon, moi azala normal. Ok, ça veut dire que bato bapesi maman Sido en plein. So eleki, ekomi so mabundi minene, mapeka kovimba, ekomisa mpe elongi mabe sans make-up. Oui, sans make-up ozala kitoko te. Ma sila auti ojouer malando, ajoue naturel, omona elongi na ye, elongi ya bamake-up te, ye azalaka mwa poudre. Te, tolongoli na baperruque atiaka kitoko oyo ya milai wana, oyo eza ba 2500 $ wana, tolongoli yango. Ajoue malando, atie foulard, elongi normal, naturel, sans perruque, elongi ya babebe. Abobo les abakuko, Mama Landu, abobo. Musale. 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 Vraiment. Voilà, tu vois, na sens wana. Mais ye auta ojouer film moko boye na zamba oyo bapublier, alata singlet moko, robe singlet moko boye. Tala elongi ya moto, omona elongi mabe lokola libanga Matadi. Bana Matadi bayo ina yo. Nalingaka bango mingi, nazali kutu kuna. Ngai nafiki bana Matadi te, nabi libanga, ocomprendre? Ezalaka mabanga mosusu, ezalaka mwindo oyo baforme nango te, voilà. Mais MC, est ce que tokoloba ke bamikolo to bayaya oyo bayambaki tonton Bela na maboke, bango nde base rabaissaki yango? Lelo oyo tonton Bela akóma mpe na monopole, akóma mpe koluka as'impose likolo na bango, to toloba ndenge nini? Lokoso ti ntango azalaki pembeni ya mama, mama azo ntango approchaki pour atteindre bacomédien mosusu na nzela na ye, parce que baye kose flatter, komisopa mepa na ye, siko bakwea déjà moye balongwa. C'est-à-dire eza na nzela ya profit. Na nzela ya profit ya mbongo ya mama Olive. Profit sikoyo na moment oyo. Mais bakoki mpe kolongwa na bango parce que Bakokende wapi? Mama Olive azala susu na ye. Bakokende wapi? Babola na bato ya pasi, bakokende wapi? Baza baincapable. Bamillionnaire. Baza baincapable koréaliser ata film, ata ya 3 épisodes, ata gag oyo Jérémi Chaban asalaka, baincapable. Napesi ye mote noka babakuka aga Jérémi Chaban. Ozo comprendre? Baza baincapable, je te dis, baincapable makasi. Neti yo, yo oza bakunga mpe na bakuka, oza na chaîne nanga mpe na chaîne na ngai, ndeni okozalaka nsima obengaka nsima mpo toza babakuka, ça pas de sens. Yango oza captivé. Mais oui, ça pas de sens. Tokutana nde tokuta boye na mosala, après mosala yo makambo nanga mpe naza na makambo na ngai, neni tokutana mosala juste pour le travail. Moto akozala mombo ya moto aza te. Mais bango sikoyo bamitia bamama mibimba, ocomprendre? Bamama mibimba oyo baâge avança, ménopause elata nzoto, bamama, bapapa mibimba oyo baza na suki ya pembe partout, bake kosala vie de refuge kuna, ye komibomba kuna nyonso kaka mpona lokoso. Est ce que akopesa conseil te, atika kolia mikuwa, bateya ye, bazongisa Yesu na motema? Est-ce baza na pouvoir? Moto akoloba makambo ezaka sila bisalo parce que ye aloba vérité, bayinaka ye juste mpona vérité. Ocomprendre? Mwana oti kofu wala lino, lino ekatana, babambe molangi na bar oyo oti komanke sila biso. Ntongo akoma kosala duche, baavance sila alobani mbala moko. Duche, c'est un homme marié. Nga sola bien na mwasi ya Duche. Il vient ici à Kinshasa pour le travail, moto nabengisi ye, soki okomolinga ndeni alobani pas. Donc moto akoloba na Masido. C'est-à-dire que eloko mwana mwana ayinaki Mams eza mpo Mams akalaki ye alinga. Nayebisi yo, mwana alingi nzoto ya mibali lokola je sais pas. Mosala yango nde nini na mosusu kuna? Remi o ata ya moto moto, babetanga ata ya moto moto. Remi Kovo ata ya moto, bosalaka ndenge nini ti bokóma na baposa ya bamoto moto ata moko kaka? Donc obondela babetoka ata moko. Wana papa na kobota mokolo, eh. Wana papa kulutu na biso, papa kulutu Remi, topesi yo mbote. Wana ngambo napesi mbote. Et puis papa kulutu aperce na zolo e papa kulutu, papa kulutu Remi. Mura boma ye to asali. Kulutu Remi na zolo. Nga nga na 15 ans tina personne na zolo. Yo sikoyo pa kulutu. Eh, sikoyo tala niveau eh. Muto comme oza âge moko na Kofi. Ah? Ah, âge moko na Quadra na pesi mbote. Eh, âge moko na père na biso Quadra Koraman. Eh, motema bato ya mama mama si. Donc voilà, c'est un peu ça. Au moins kuna bato moko désordre na désordre, tu vois. Bato moko do sens te bazwe makambo osala te mutu lokwa oyo oti kotanga kino koperse kino kotobola zolo na ebele ya babo nani ale na mokili, ebele ya age na ye, et puis atambolaka mbango lokwa taxi, lokwa yango. Me babi afingaki yo mpe makasi. Nga na ata olanda ye te, nga na star, ocomprendre? Nga na star, bango bana internet bi toza na bleu blanc, tokende école. Oh. Mais oui. C'est tokotia ata na ba 50 ans de carrière ya internet. Oh, ye aza mokolo mpe abela ti. Eh, ma chérie. Chin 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 chin. Toujours. Toujours. Voilà, ye aza mokolo epa na ye, bango bana internet kala, me ngai na ye nsima kutu. Mais tala des Abakuk. Donc babaku basombeli ocho. Des Abakuk awa nauti Braza oyo eza otonda. Donc toujours les Abakuk. Mais tosona no mwa moke wana, balobi ke Remi ti ayaka koloba, Remi babengani ye déjà kuna, non? Parce que baaudio wana, ntango ebimaki, babi bele alongolaka ye déjà na pembeni na ye mpona ayoka soni te, je sais pas. Insensé, insensé ti. Mais ntango abima, aobima toujours na kombo toujours ya Bela. Soki oza illettré, oyeba makambo osala te. Être illettré eza lokola moto oza or mokili or makambo. Tala, moto asala balive, baofingi na balive, mazoyeba te. Asala live moko, Baresi aofinga Baresi, Baresi akoti na live na ye, ayebi teke Baresi akoti na live na ye. Bato nde basikoyo azobengi na telefone, babi Baresi abi ye wapi, ye wapi? Donc je m'excuse, aza illettré. Illettré aza moto asala makambo ondire aza na kwiti. Comment okobengana? Kasi yango baza na molimo ya mbwa. Mbwa to bami mabanga, ozonga kaka. Esprit wana ezolata bango nyonso. Na bacomédien oyo baza. Bango tu yo bazala normal, bato batonga ntongo midi poko, yo so omona wapi? Baza toujours na sujet ya kotonga, yo omona wapi? Ngai na tosololaka bien ti tokutana chaque jour, mais bango sikoyo chaque jour batongaka Sila Bisalo chaque jour. Sikoyo lelo okamwisanga motu so baotonga, baonyokolo bongo, fo konda, ocomprendre makambo no ekangama. Mais Sila sikoyo azoya, santé tintiri ezoya kitoko, makambo no efungwama, RTL ezoya eye, donc makambo ebele ebele ya kitoko ezolandaka Asila Bisalo. Donc Nzambe azoprouve ke oyo aza mwana na nga. Donc c'est ma fille. Ata bosangisi maboko, bosangisi force, bolonge te, ocomprendre? Soki baparent na biso babotisi biso na mokili likolo ya stabilité na kozwa biloko ya mokili, balingi basacrifie biso bana na bango, mais Nzambe ampeshaka. Oyo baparent baza banzambe ase, baza na pouvoir. Mais omona parent ata mosusu akolia moko mibale, mosusu akoki kolia ete Nzambe aboyi. Donc soki baparent na biso ta mosusu baza limité na makambo mosusu, eboni boni bino bacollègue tokutani na mosala? Ocomprendre? Donc bakokoka mame Sila te, parce que Sila aza likolo. Et puis bango baza bato moko boye, taka vie ya bato balia dia mikuwa, tu vois? Babina na besenga nde mpe azolia mikuwa, mikolo azotika te. Voice, mwana mwasi alobi na voice, ebi makambo na oloba, demer ayebi yango. Donc baremplace mwana mwasi wana eza demeure. Omoni besenga ndenge aza wana, Marina ndenge aza wana, alemba na ye déjà, alemba bela si alemba na ye. Baya ye déjà. Alemba, baya na ye banda aza pembeni. Yebisanga eloko nini ya sika oyo echange na vie ya Marina? Akata ecoiffe lokola Sokoro. Sam, yo mpe. Akataki coiffe, non? Bon, tosala normal wana, ntango mosusu oya style na ye, tu comprendre? Na vie, qu'est-ce qu'elle a gagné? Qu'est-ce qu'elle a gagné de matériel? Neti par exemple nini? Bague, bague ya or te, montre ya or te, terrain te. Avandaka toujours na bandeko nde na ndako moko. Elle a rien gagné, mais aodépassé baénergie na ntongo midi poko na batransport, neti asala accident, mata kita makoya na banini. Osimbelaka, simbelaka moninga mwasi sac. Batindaka na supermarché, kende osomelanga gâteau e, kende osomelanga mai e. Ye azolia biloko ya supermarché, bango baliaka malewa. Oh my goodness. Tala ebele ya tolo ya Marina Laba. Nafingi ye te, naofinga ye. Abaki akanela ye biso ti abiso akuti biso abonzabonza biso makambo. Te, omoni kokana bien, Marina, omoni soki okana, oza na peso idée, okana bien eza ndeni, luka baadresse, ocomprendre? Oye mpe olati kimono. Kokokoko abimi kuba. Oke pa mokokoko abimi nkuba. Oyo ntango soki tokutana, mpo tokuta, mpo tokutanaka te. Tokutana wapi? Biso tozalaka na bureau te, bino boza na bureau. Bureau na bino, biso tokendaka kuna te, mpo bitie kuna, bampuku batondi kuna. Ocomprendre? Toke osala nini kuna? Bakende na place omoni ke éclat bonzambe eza. Tokende kuna, opesa biso mikuwa tolia? Non, elle a rien gagné. A gagné eloko te. Ezala teinture ata kitoko na nzoto boye, elle a rien gagné, mais elle est toujours là-bas. Donc asi alemba na ye. Eza lokola moto akoti na kindoki mo moya kobima eza te. Nani yango akobimisa ye? Moto akopeshe bango na miso ezaka Sila Bisalo. Ntango Nzambe otala bacomédie ya RDC, akomona Sila. Ye moto akoreprésente bacomédie ya RDC, ndenge Fatshi Béton représente RDC mobimba, bacongolais nyonso. Dieu va Sila Bisalo. Ozo bamata bakita, donc c'est Sila Bisalo. Merci beaucoup, Cécile Bisalo. Mais maman, ezokende ndongo tomoni maman Fatou Kayembe a salué, que je salue aussi, ma grande sœur, a salué ba sortie médiatique na ba compte TikTok na ye pour dire que vraiment eza pasi pe mawa, maboke baby, maboke kabwani, ba ba komele ba mita. Je sais pas, est-ce que olandaki nanu ba analyse wana ya maman na biso Fatou Kayembe? Oui, nalandaki yango, mais ntango bazwa, ifo baya na précision na bamessage na bango. Boya te tindika tia kale otangi kombo asele, otangi na kombo ya Belvi, bamono mabe. Non, bamono mabe te. Non, elle a parlé, mais azalaki mpenza précis te na message na ye. Okay, il faut exact. Exact, il faut koloba place mabe au moins ya non. Soki ya eza ya no ya Gabi, so baleki na émission, osanti aoloba mabe na mabe. Sam aza mabe, un tel aza bien, baoloba vérité. La vérité, c'est la vie. Vaut même moto ayino mpo na vérité. Bato baboya, Nzambe akokotele, parce que Nzambe lui-même, c'est la vérité. Il est le chemin, la vie, la vérité. La vérité. Tu vois, bato bayino mpo na vérité ya problème te, mais un jour baopia raison. Lelo bato bayina Sila, bavanda na Sila te, mais bayina mam Sila Bisalo. Pourquoi? Parce que bayokaka sango, abetela yango sango keno azaka motu mabe. Bango bayini ye. Ozomona, eza système, eza façon ya kozala lâche. Quand tu viens à la télé, il faut koloba nde eza boye, hein? Bacomédien, eloko tozosala boye eza mabe. Pourquoi toujours toza ofinga collègue na biso Sila Bisalo? Aosa fierté ya mboka na biso. Sila aza mbiaka, bofinga ye pourquoi? Un tel osomona ndenge mama nani, mama ya no ya Teresa na pesi sumbo te. Aloba nini? Belvi kanga bambwa na yo. Ocomprendre? Donc ntango yo comédie ozoya kopesa message, kende droit au but, okende gauche droite te, parce que jusque là Sila aza na problème na motu te. Oyebi quand est-ce que toyebaka Sila aza na problème na motu te? Côté ya passé de la foi, réunion asalisa wana. Après réunion, Sila akoma nini? «Je vais la paix.» Aposte bango nyonso. Alangi ke alakisi ke makambo nalingi yango te, mais chez elle, c'était pas le cas. Ok, mais ya ababi ya se présentaki, même Sida se présentaki te. Ça, elle est hypocrite. Aza hypocrite, hypocrite mpo oyeba, oyeba façon na ye eza passe, parce que bajoua na bajoua rôle ya serpent. C'est pas okotela oyo na ndako, osata 2 ans, oyeba te, hein. Qui est hypocrite? Ke serpent aza wana. Qui est hypocrite? Qui? Ma sido te a hypocrite. Aza hypocrite. Yo oke koyoka message ya Nzambe, oleli lisusu. Mais chose grave, eloko etindi olela eza nini? Parce que Oleli oyo masumu na balobi, yo. oyo balobi, yo osaleli yango te. Bongo olela mpo ya nini? Bouti na kati ya église, libanda ya église. Car wana ba 12 ekoma obetama. Omoni nani ya te, eza ya no, odongoli ye, ofiotoli ye, olelaki nini? Enfer ezozela ye. Nayebisa yo. Enfer ezozela ye. Donc ce sont des gens qui veulent toujours faire voir aux gens que baza propre, mais na se na bango Bakofaire voir aux gens te. Baza noirci lokola crampon. Bakofaire voir aux gens te, parce que tout le monde sait que elle est hypocrite, elle est lélé, elle est mangeur des os. Il est tonton Elle est Bella. tonton. Tout le monde sait tout ça. Ezaka bato ba entouré ye wana nde azokosa bango, akokosa neti nani? Mais esalaka ndenge ovandi mpenza, bomoni motu moko lokola Sara avandi, abandi kofinga Sila, bota te, afingi Sila de tout et de rien. Ovandi boye, demeure dans le noir, afingi, alobi ke Sila na age ya Davina azalaki déjà na babiloko ebele, mais Sila aza nango, azalaki nango te. Je sais pas esalaka ndenge. Et puis qu'est ce que tu peux dire déjà na makambo wana? Babiloko ebele yango eza neti na ntange mpe biloko yango te. Mponga nayebi aza nini eloko te. Basombelaki kaka mutuka moko mpo ya mvuzi, epe mutuka yango ekoma nango ya tindika atia kale. Mobali daye baboyana déjà mpo kindumba eleki mwasi, baboyana. Ale atikala na souvenir ya mutuka, mais mutuka yango ekoma lelo ezwi panne, lobi fo babongisa, babongisi lobi, 2 jours ezwi supe. Donc ekoma nango tindika atia kale, akomaki kuna idée ya koteka yango. Bon, biloko ebele nazoyeba te, biloko ebele ya nini? Parce que jusque là tomoni aza na eloko te. Puis na moment wana ye déjà abotamaki te, déjà Sila abotamaki, aza mokolo, ocomprendre? Sila aza mokolo, bango baza babebe. Ye demeuré dans le noir. Ayebeli mwana wana wapi? Ayebeli chele wana wapi? Po akoma copine ya tonton Bela, mwana wana akoma copine. Ezala Bela, ye demeuré ayebi Bela te. Ayebi Bela koleka mam Sila te, ayebi Bela koleka comédien ata moko te, ocomprendre? Ye aza na ye pauvre fille dans la rue oyo aza komilukaluka. Français na ye epesi eloko te, classe atangi quoi, bafrais eleki na ofele, epesi eloko te. Aza moto aza komilukaluka na ye na vie na ye, komisopa na bwaka nzoto kuna epa Bela. Tu vois, ayebi Bela te. Au moins soki ayeba ebela nga asa makambo osala te, parce que jusque là elle est manipulée. Tala mutu na français bao manipule na olokota minkuwa. Ozomona Kankuru demi Dakar nde aza na aza na eloko ya koloba te. Message na ye eningisaka mpenza communauté te. Yo somo bato bafanda okobake alobaki, asalaki, basali yango baanalyse. Aza na ye inapesa mopepe, aza eloko te. Atosi tosilisa tovide, aza kutu eloko te. Donc makambo nde namona yango ntina te, sens te. Ozomona Sarah, Sarah aussi c'est une stérile. Basali combien d'années na Diego? Naza na bana quand même, abota na tata na ye. Mpona nini abota? Voilà, alobi tata na ye, c'est kobota yango ezalaki ndoki, eza bacondition mpo abota efo abima na membre moko ya famille nde zemi ekoti na libumu. Pourquoi azobotela Diego te? Po Diego aza ne gigolo. Bon, Diego aza ne mwasi. Diego abimaka na ba 5 fois 5 fois. Ah, deux fois, deux fois. Ah, oyo oyebi te nde batokana. Mais oui, wana nayoka yango, mwasi ne mpe aza deux fois deux fois ti. J'ai le choix ti oconfirme ngo bi alingaki nga, ocomprendre? Alingaki nga. Et puis Sara kozala pembeni ya Bela, Bela aza na kobanga makasi mpo ayebi ke aofinga nga, aobalukela nga. Alinga asila bisalo. Ayebi Sara aza fan asila bisalo. Seke ye moko Bela ayebi ke Sara aza vrai te. Ayebi ye, azwaka Sara juste kaka puki amoni ke aza na moto ya makasi kuna te, akoloba. Donc moto moko te na maloba oyo ekoningisa biso babakuki aza te. C'est-à-dire que Sara betaka, eningisaka babakuki. Sara eningisa babakuki te, mais ayaka sikoyo kosala, ayaka sikoyo kotuka. Au moins façon Sara atukaka biso sikoyo, topesa to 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 j'allais dire quoi, totia yango ka te. Donc esalaka biso ni chaud ni froid te, mais torappelaka ye kaka que tu vis sous la malédiction. Tu as vu l'unité de ton père, de l'ami Tu de as ton père. Tu as tué ta maman. Tu as tué ta maman. Et puis jusqu'aujourd'hui elle a regardé baimage ya nini te ya papa na ye na téléphone. Oh, basala sex tape. Ye moto aloba yango, ayesa pa na bi naza na bafoto, bavideo mitakala na yo. Oh my goodness, Jesus my God, eh. Ozomona moto oyo aza monene lokola mokili, soki avai na kiti, atelemi, boleli, kiti ebebi. Babia to. Oyo loba yango ya Gabi, oyo loba yango ya Gabi. Vraiment. Ozomona, mais Sila c'est une madame. So azoloba, osenti ke Sila azoloba, Aodégage fraîcheur. Aodégage fraîcheur. Classe. Osenti ke non, ele wow. Elle dégage la classe. Ursile à l'époque, ntango azali pembeni ya Sila, banda kolinga te comédie ata moko tapusana pembeni ya Sila. Ok, c'est pas parce que- Ursile bazomona ye malamu lelo evoule pas ata motu moko tapusana pembeni ya Sila. C'est-à-dire que ah, propriété privée nazoluka. Ayebi ke Sila aza éclairage public a makambo. Tika na profite na aura na ye. Mais oui, ayebi so moto apuse pembeni na ye, moto oyo tokokokana anda olinga te. Mais aujourd'hui bamona ye motu malamu, mais à l'époque banda olinga te. Peut-être. Soki ezalaki na moto oyo kominimize bacollègue na ye mpe komona yango pamba, akangisa meme na Domaze, akangisa na Fatu Miracle. C'est elle mabe nini yango basala oyo baninga no basala yo okokangisa bango, tandis que yo mpe obeta baninga bamisinzo. Ah, c'est que Mais aujourd'hui Sila akangisi nani? Mpo ya kala wana kutu internet ezalaki makasi, et puis toyeba bacause mpenza mpenza te. Mais oyo ya lelo, tozoyi bacause ke oyo bazoyina ye juste kaka mpona élévation na ye, mpona bénédiction na ye. Yango bayini, baofingela ye. Elle est pour rien dans tout ça, Sila Bisalo, mais baofinga akangisi nani? Donc c'est Sila qui est vrai. Ozomona, c'est Sila qui est vrai. Sara Tola, makambo na ye, ye mpo afinga motu se abokela nanu Diego. Diego asili tala loketo lokwa singa fumbwa. Diego asili, aza na pouvoir te na ndako wana. Soki alamuki na ntongo, abandi konika basani, akombola, atorchonne, asala boye. Diego akende kosala, kosomba matungulu na zigida kuna, asala wenze, ayende kosomba carburant, adongo, abongisa matembele, azwa bana na classe. Donc Diego aotravaille na ye biso na butu lisusu, ye mpe atondaka 2 3 te. Oh, yaka bongo. Tuna Elvis. Atokana na Elvis Yanfu. Tuna Elvis. Napesi yo mbote, Elvis Yanfu. Elvis ayebi mwasi ya monene. Ti Elvis akebima na mwasi ya monene ya solo bongo. Mais aza mwana Elvis. Elvis moto abimisa na internet, moto afoma ye. Elvis Yanfu moto abimisa. Mais moto abimisa ye ti. Tokataka émission po ti Elvis abimisaka bato ya baniveau lokola basara tolo fier otokatoka ya nkele. Donc tokataka émission, j'espère que et puis Elvis alinga ete ye moto alinga Elvis. Koluka Elvis chaque jour epa na bango. Babeteka magoda. Eh, papa, tokata. Papa, pesa bambote, tokata. Pesa bambote, toshite. Ah, mon vieux, moi babi moteki monene ya mituka. Mon vieux, moi babi kotanga kombo na nga te mshe na lelo trop kotanga kombo na nga. Yebisa mikolo na bapasi naonga na voyage. Non, voyage naoloba mpasi na voyage te na TV, mais non, voyage naoloba ngo so après déjà ata 2 semaines ou une semaine, mais non, voyage. Okima, okima besenga nde. Te, naokima te, je voyage, naokima faire. Yebisa moteki mituka na bapasi. Moteki ayebisinga bi apesanga voiture moko. Non, asombelanga billet. Ayoki message na naotindele lien po eza oyo na Canada. Bambote ebele, bambote ebele na tout le monde, bato balingaka nga. Babi na Australie, mc na mc kaka na Australie, mc na mc na longo lunette. Apesi bambote kuna na Australie, babi na Canada toujours mc entre. Bambote ebele ebele ebele, je vous aime beaucoup, gros bisous. Tokotala la prochaine soki Yesu azongi te. Merci beaucoup. Vous étiez nombreux à otala biso de partout, partout oyo balingaka tonton Sam l'artiste, le chargé de guerre des Abako. Moi, j'ai pas de problème. Nangana eloko ebangisaka nga te, nangana eloko elengisaka nga te. Y a pas quelqu'un qui melengisi, y a pas quelqu'un qui mebangisa. Tozalaka fidèle au poste, le Zabakoko fidèle au poste. Eya na butu, eya na moi, tojali. Babeta, baboma, tojali. Botia baplainte, bolongola, tojali. Bomona biso vrai, toa bavrai te, tojali. Ça veut dire qu'il y a pas quelque chose qui nous bangisa, il y a pas quelque chose qui nous lengisa. Commentez la vidéo, partagez la vidéo, aimez la vidéo, ça nous fera un grand big plaisir. Merci à Dorcas Bolokoko, la grande dame, la grande dame, la maman, la femme de quelqu'un. Toujours. On se retrouve très prochainement pour un nouveau numéro si Dieu ne revient pas. Quant à moi, bisous, bye, ciao, ciao. Check, c'est pas pareil.